Na bango. Moko finga na kati kane. Nga nafingaka mutu te. Nga nde ofingi nga, nafingi yo. Nga na banda ofinga mutu te. Ke nafandi kaka boye, mutu moko asalinga eloko te. Kaka boye, ya biso nyonso eza feti ya bazaiko, ya babelabela, ya balipwa lipwa, ya bachocsar, ya bampire bakuba. Donc ya fête bato tu. Mais ye, ntango tolobaka aza grand, jamais on a vu les petits. Oh non, on a vu les grands. Oyokaka Manix te, fo oyokaka banzembo. Donc eyi kolobaka non, ye aza Ligue des champions, abetaka eloko ya likolo makasi. Yango moni totetaki bato liboso ya bapeti na biso. Baflavor bazalaki wana, baserge Beno bazalaki wana, bakofi bazalaki wana. Tobetaki, tobotoli bango trophée na Kisasa. Achila mwina bandaka ngai bango club wapake bo bango kobima te. Donc eza biloko moko ezomonana. Yo sikoyo trombanga ba bureau no mpe ezalaka ya porte parole. Bongo na porte parole. Mpo ndenge olobelaka, c'est comme sika. Nga naza Alqaïda, naza mutu ya service spéciaux international oyo kaka mpena. Donc au-delà eza lokola topesa bino badipiro wana, ekisa bino moto. Ntango moto oyo ale mocila mwinda to moto bu ale, toya opesa bino sikoyo traitement général. D'ici peu de temps bomona makambo oyo l'impérateur de la rumba kaka ndenge alobaki. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodidi ya sika, la mignonne. Hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga pro. Nazolela Tracy Mbelenga, nazolela Tracy Mbelenga pro. Oui, salut, bienvenue à vous tous ceux qui nous suivez de partout sur les www.elengia Congo, le meilleur site. Devant vous, c'est Glody Diasuka, la mignonne de la presse, balobi le Loza Koinda. Je suis avec deux musiciens de Ferre Gola parce que le Loza manifestation ya munene, artiste na biso Ferre Gola, lelo amemaki trophée na ye, la ministère ya culture et art, à présentant devant ministre. Mais à présent, je suis avec le musicien, je suis déjà avec Marc House. Marc House, bonjour. Bonjour. Bonne santé. Santé kitoko, par la grâce de Dieu. Nous ozomona awa. Et puis na nga napesa mpena donc baremerciement na bato tu bazoréclame nga mingi. Bamoni soki baa na nzala komona nga, bamona nga te. O Marc House aza suspendu? Non, j'avais des programmes sérieux. Donc j'ai une famille biologique oyo nasoki parent etake papa, parent responsable. Et puis voilà, donc makambo nakwelaki yango oyo kaka nalingi nga na yo toyeba, bango bayeba te mpo bakokomanta na ndenge na bango. Vraiment. Batimba. Ok, maintenant pour la circonstance ya lelo, liloba Marc House ekozala nini? Liloba na nga, naza na plaisir ya trop. Ce n'est pas Marc House, c'est pas ni Ferre Gola ni Blaise Créateur oyo eza ku te, ni te Nicolas Wagadugu, ni ya Dada te. Donc eza fête moko ya Congo, eza Congo qui a l'honneur. Donc Congo ezwi Coupe d'Afrique. Oyebi ke baspéculation elaki trop que non, la musique congolaise est en baisse, en baisse. Omoni siko cette fois-ci boye komona ke non, tobotoli eloko wana. Bato oloba musique ya Congo eza kokita. Donc ntango tobimi champion d'Afrique, oloba musique, Ferre Gola azongisi yango mama na likambo yango wana. C'est une grande fête pour toute la famille musicale ya biso nyonso. Eza fête ya bazaiko, ya babelabela, ya balipwa lipwa, ya bachocsar, ya bampire bakuba. Donc ya fête ya bato tu. Balobi Ferre Gola azwi yango devant bagrand esa nde. Mais fallait ye, ntango tolobaka aza grand, jamais on a vu les petits. Oh non, on a vu les grands. Oyokaka Manix te, fo oyokaka banzembo. Donc eyi kolobaka non, ye aza Ligue des champions, abetaka eloko ya likolo makasi. Yango moni totetaki bato liboso ya bapeti na biso. Baflavor bazalaki wana, baserge Beno bazalaki wana, bakofi bazalaki wana. Tobetaki, tobotoli bango trophée. Ezongi kaka na RDC mpo RDC eza donc nayebi biso eza nini, source ya musique. Oyoka na 4 minutes le padre abelela la musique congolaise, c'est la base. Yango moni fallait koconfirme maloba oyo alobaka, c'est la base. Trophée na biso oyo epesamaki na la première dame, la première dame camerounaise. S'il te plaît, eza te makambo na bino bosalisi banini na bino boye, mona bino moko aye opia bino. Bino mpe bosolola ye kaka. Biso tosololaki te. Eza trophée moko naturel kokompare na biloko te. Soki eloko moko botindi moto alanda kuna wana kutu. D'ailleurs biso moto alai na salle ntango baosala yango, toalaki bato basali makambo na ndenge na bango, bareconnaître champion d'Afrique abimi. Donc eza likambo moko boye, bato baluka polémique de gauche à droite. Toyebi ke bato ebele bakopera mpo bazwa biloko wana. Biso sikoyo toka bato ba art wana te ya kolandaka landa. Omona biso olandaka bato. Oza sûr ke bomérite? Tolandaka bato, tomérite parce que bafeaturing nyonso nao tosali libanda, soki baekelebe ezobeta na Kini, ezobeta partout dans le monde. Oyoki bato Cheze awa ezwaki trophée ya meilleur clip international ezokobeta. Na Kisasa awa Chila Mwina banda kanga yo bango club wa pakebo bango kobima te. Donc eza biloko moko ezomonana. Yo sikoyo trombanga ba bureau no mpe ezalaka ya porte parole. Bongo na porte parole. Mpo ndenge olobelaka c'est comme si kaka. Nga naza Al-Qaïda, naza mutu ya service spéciaux international oyo kaka pena donc au-delà. Omona ba plaisir te na ba Congolais oyo ba porte parole ayaka l'artiste Ferre Gola l'impérateur omona baza na façon na bango. Moko finga na kati kana. Nga na fingaka mutu te. Nga nazo ofingi nga na fingi yo. Nga na banda ofinga mutu te. Ke na fandi kaka boye mutu moko asali nga eloko te kaka boye. En même temps bozwa ba trophée mais en même temps bozwa ba nzembo na bato bokabola ba nzembo kuna bayemba boss bino pe boss. Hein? Sika na obwaka na baba koluka polémique ah eza nano makambo da ya tosepela ya Congo na biso mais entre biso tokabola ba chat. Opesa opesa lisusu ba nini wana esala bien te oyo ya fête. Olobela nyonso. Te kosangisa na wa te ngai na ye na mamba trophée ba émission na bandi te oyo ozoluka wana selo kozwanga nsima awa toye kokumisa champion d'Afrique ngai nabanga motu te bango moko bana ndako bayebi ye ngai nabanga nanga motu te naotofaa na ndako naozwa repos ozo comprendre naobanga bango na nini naa na moto aleki bango champion d'Afrique naobanga bango mpona kenda bango respect ala kobanga te ozo comprendre ngai nayelinga mingi tolobela nano makambo oyo biso toye nango awa ya le padre honore la musique congolaise azongisi yango na place oyo ezalaki donc euh, na minute oyo eza fête moko ya ngai te ya le padre te ya bafanatike ya le padre te eza honneur na congolais tout mpo ezalaki devant devant banigérian soki osala ezuwa kindoki ka yango wana te kindoki ya neti nde kabananga nde kotia babi kuna yo bokosepela wo oyo bona sepela wana ye te atiaka teinture mopanzi obimi ndoki bla bato tout bazobima bazosepela bi obima mbala moko tshor donc yango nazoloba ke non donc trophée na biso eza ya bato tout bato tout basepela na bango bato tout ya baorchestre tout basepela mpo eza honneur na musique congolaise bozwaka te bozwi bokomi kokota ntina baministère nazoloba kokota na ministère mama kokota kuna bakenda kosani fo ogangela bajoueur so bazwi trophée nde bakenda kopesa wana baministère ya sport na président eya nango normal Biso to na ministère na biso tant tozo eloko moko ba loka ba père na biso faut tolakisa bango to dédier trophée na bango yango mo tokenda son excellence auti oyamba biso tout à l'heure omoni ba pièces ebetami na ndenge akokamola ndenge général des fois mipeselaka yango ndenge basepelaka monela yango ndenge evandaka donc nazo remercier général des fois po kala mingi te tozala nde nde tozalaka tactique wana erataka ya Francis Luya nga moko na oya na bagage jamais mon général tranquillité je ezalaka kaka ndenge ezalaka nga okamwisi nga osisa ngo ya tokei nini mosusu ya bino eza nini mpo ya bino ezoyokana te yango tika naloba ata bongo seke je eyokana te qu'est ce que j'avais dit tout le monde en parle tout le monde en parle te neti neti ka neti neti na neni umela chila mwina ye na kati ya album nini Manix ebetela kati ya album nini mais yango wana tokitisa bango ba esprit boss eza na kati ya nini ozo comprendre avant baetokwa makambo eya babiloko ezoya bamiminaka ngudi ezokoya baprivoise ezokoya bamobobe epuis na bafautif bikokota nzunga loso ezokoya bato bakopalola yango na lutu biloko ezokoya te oya presse natuni kaka toyebi eza actualité musicale bino soki presse boleli bos soki boleli manix pole mwa chila mwina bino nde bozobanga nde biloko ebele eza na terre dans nayebi biso eza lokola topesa bino badipiro wana ekisa bino moto ntango moto oyale mwa chila mwina moto bu ale toya kopesa bino sikoyo traitement général d'ici peu de temps bomona makambo oyo l'impérateur de la rumba kaka ndenge alobaki ses œuvres parlent à sa place donc nde tokutani mpo na polémique te mpo na mosala na ye oyo asalaki bien la première dame camerounaise tozoloba te loko okendaki ngandi kingandi osimbani bozokanga la première dame oyo to akoya débat akende na Yaounde aluka président Paul Biya ayebise mwasi no mpo ani apiaki ye coupe olingaka bandima ya bino bino bondimaka ya baninga te ngai nayebisi yo oyo otia tembe akei na Cameroun atuni mwasi ya président Paul Biya azalaka wapi mpo na nini opiaki Ferre Gola trophée wana ye moto akorépondre bango mpo ngai na mieux placé te mpo naloba question wana. Et pour terminer, nini okoki s'adresser loba nini okoloba na président Ferre Gola? Nazo remercier père na biso artistique donc wana père na biso oyo encadre biso tout na ba maître Jeep baza wana donc encadrement na biso tout. Baartiste, bamaître, bato ya bureau. Donc na remercier na mosala makasi asali, et puis mingi mpo na silence na ye na maîtrise. Ye nabenga ye a grand maître, a maître en esprit, en état d'esprit. So omoni bato ebele ya minene na mboka oyo babangaka ye, balukaka banini badéstabiliser, mpo babangaka ye, bayebi eloko azala nango. Alors eloko wana moye babotola ya te, mpo Nzambe moto apesa yango. Donc oyo ayaka kokutana na béton, oti komona makambo ya réalité ndenge ebimi devant ba une grande star ya Afrique. Ye moto alaki abimi meilleur parmi bango. Biso totikeli bango temps, so ale bango tonga tolala susu te. Biso totikeli bango balala te. Ndeni Mark House. Oyebi nde basalaka te, yo yebi yango, mezobomba to na koloba oye mpoli bango mo nde baza bayebi. Soki alaki bango, tonga tolala te. Me biso totiki bango balala, totiaki bango moustiquaire, totie insecticide, bolala, mpo toyebi ya mamba art kaka. Baloba, quelle que soit la durée de la nuit, le soleil apparaîtra. Yango moni sikoyo likelemba oyo eza sikoyo tour ya le padre l'impérateur. Bazela kaka, basala kaka mosala oyo nyonso eleka mpona mosala, eloko mosusu te. Soki kaka mosala ya nango, travail kaka eza très bon, très bien fait, et puis barésultat ezala positif, c'est ça. Voilà, un mot sikoyo na musique ya Congo, na bamusicien tout, olancele bango mwa message mo ezala bien. Bamusicien ya Congo, boza bato moko, fale boya na bacadeau mpo boremettre moto azongisi misiki na place. Oui, fale bosangana, boya na bacadeau. Bamusicien congolais nyonso, banda Wendo ti Ilunga, naoloba bazoyokanga wa baza bato moko, fo bapesa elongoni. Baninga bazwaka, bino bokenda na bacadeau. Obi. Baninga bazwa ya bango, bino bokenda na bacadeau. Te, mpo basala wana nkuku ti biso toyela ministère mboka eyebi ke no trophée koti yango wana. Oyo eza ya nkuku, yo na ndako okangikangi bafoto, bimisi esuki na bino na ndako. Biso, l'État reconnaître biso nde omoni biso toya, touti ministère, et puis toye côté moko ma cocktail na son excellence, tozwa mwa verre et puis voilà. Donc fête eleki bien. Ozela bacadeau. Ndenge omona bandai bakotisa bacoupe na Congo, ndenge le padre akotisi coupe. Donc nazoloba champion d'Afrique centrale te, o champion d'Afrique de l'Ouest te, abimi champion d'Afrique tout entière. Donc banda pays de Maghreb, Afrique du Sud, ntina Madagascar, bino bomona lokola batia yango mopanzi na carte, ondenge eza te. Ntina Madagascar bayebi ke non, champion na biso en titre. Ouais, c'est ça. Merci beaucoup, c'était la Mark House. Petit point de vue na ye, sentiment na ye par rapport à la journée ya lelo. Voilà, merci à la première dame de Lausanne, merci Kouyago Belisha, maman Larry Djandi Luawa. Merci à Mago Dengoma, merci à mon vieux Alain Carré depuis Qatar. Eh, là, bah, vieux nanga Alain Carré wana. Eh, bah, vieux nanga Serge Palmi, papa na Palmi Junior. Yo, ce que moi, moi, remerciement. Et en plus, au promet, on niveau, bah, bungi fort. Donc, bah, dosé yo, oyoki. Donc, Nicolo Tosi. Te, nga dosanga te, nga naloka char de combat. Char de combat ebimaka so likambo ya na mboka. Yo monika nde so char oyo elembi bino tu banda okima bokonzi bandako. Donc eloko ebimaka bana bana te. Nale concentré ebika le padre apesinga chanson, titre nango Fautif. Nzembo oyo nayembeli bato ya mbongo lokola babera de Prince de Zamunda, bane Chapine de plein de grâce, bablaise fashion. Faye nazwa temps mpena ya koconcentre na sisi eloko na nga. Tozoprépare baclip, bazela Fautif. Mokonzi na biso déjà apasoli nzela, donc biso toza kaka bato tozokule, toleka. Bato bazela, bayoka biloko bien. Nazo remercier mpena Pedro Pembele en direct de Scandinavie, aza awa. Na remercier mpena Zéphirin Lukoki na basoutien baproblème privé oyo nga na nango. Zéphirin Lukoki, Ladi Galvanda, Berado le Prince de Zamunda, papa na Warren, motema ya la Cameroun, ya Dada Ngwabana, ya Dada Ngwabana, coach Ibenge, tosala nde tolobaki je ekende ndenge wana. Puis ya Dada na biso mpe ya Kisasa baali awa. Donc nyonso ezokende pena ya kosakana te. Donc nakopesa mbote na Edo Mozamba, showbiz show na show. Nakopesa mbote ya trop, hein? Nakopesa mbote ya trop vraiment, nakosa couleur patron. Ah, boyebana. Ya mboka. Yango alavelaka bino bakara. Nani? Costa couleur, je salue. Donc wala bino côté. Asala nini? Alavelaka bino bakara, bochange yango bacouleur, obima roi ya sika. Ya sombela bato bakara ti ya frapper te. Ayedaka bino te na kochange yango bacouleur. Frapper te, aza patron en entreprise. So oyebi likambo te, fo kotunaka wana, aza patron. A mutu te akokompara na bato na basombela misie te, bapangaka musicien. Ye aza moto akopanga te, maître aza moto azopanga moto. Changeaka ba couleur te. Non, lui, c'est un patron ana entreprise, asalela échafaudage, asalelaka oyo ozoloba, et puis aza na batracteur oyo omonaka mpena. C'est un entrepreneur, aza mutu ya kwanga na makayabu te. Ozo comprendre? Donc patron Costa Couleur ya Metiola ya mundele, tout ça, tout ça. Merci beaucoup, Marc House. On se retrouve prochainement nayebi ke na kozwa yo, mais l'ambiance Bayebisa yo, nga naza na nzela. Bato tu bolela nga na internet, nazokoya. Oyo nabimi kaka mpo na coupe, naza na kati ya zamba, naza na libulu. Elobisi Marc House. Ambiance ezocontinue, tokozwa baintervenant ebele, bamusicien nyonso nyonso. Donc tozocontinue. Je vous aime beaucoup, hein, mon vieux Serge Palmi, hein, mon vieux Alain Carré, Rit Kilolo Motema, Moriak Bella. Ça continue, quoi. Nde tozolokota papier, Elenge ya Congo, Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga pro. Nazolela Tracy Mbelanga.